Bon, le lot qui la TV et Yambele Bino, Maman Nabiso, Elise Matondo, à tout ça, on a quatre mouchins là-bas. Nous avons trouvé que nous avons pour la petite information. Pour Bino, c'est une bonne information, tout est en solo. Oui, ils ont fait des émissions, mais ils ont fait en solo. Ils ont fait une émission en 2020. Il y a mis balai 2020, donc il est toujours au solo là. Na maman na biso Elise Matondo na kati ya mouchins là-bas. Mbote na yo. Mbote papa Nempiango Misha. Bon, Misha Marciano Nempiango. Donc, Misha Marciano Nempiango. Tellement comme Misha Marciano, il y a un vanda penza. Donc, toujours, on a Kiboko, il y a un kino. Nous avons un combo penza, à biso penza Nempiango. Donc, Nempiango, c'est la combo na penza. On va comme on a vu sa famille Nempiango. Tellement Misha Marciano dominé qui dans mon kili, tout beaucoup de tigango. Donc, on a Misha Marciano Nempiango. Donc, si je comprends bien, il y a une référence à combo dans Misha. Donc il y a référence où il y a tout poste à retrouver Misha. Donc il y a le pour me retrouver il faut bien si vous avez bien Nempiango na bien o aidinga bana bamboka. Bien o bien donc aidinga bana bamboka face à la famille. Mais ce qui Misha Marciano ça c'est monde entier quoi. Monde entier. Bon maman ça on nous met la sur la TV. Mambote parce que ba démonstration mbote wa bala liboso ba on na la TV. Parce que mon beauté, on se présente mon cause nani au la gagne tout cela. Ngai comme on a Elise Matondo, nazali mwasi ya ndeko na bino papa pasteur Ngwabi. Et le papa bébé. Et le gars bébé, ndeka olobi. Donc c'est ça quoi. Na pesi mbote pasteur le papa bébé. Mbote na yo ya musika ya moyo. Bon maman, tu vois ma solo mon que pino ba maman mutu distraction na pino zela mingi théâtre na biso ba démonstration basa na kin basa belé pe o basa pe courage basa ba chaîne na bango ya YouTube ça se koyo eloko boma to solo la baliwa ozola na bango na mbunda moko tu perdre bato makasi na oba misatwa tu perdre Mondoueri tu perdre maman la biso Mindondo et puis tu perdre tous les monstres Evredar baza ko plus na 2019 baza plus parce que monsieur se dépend na bossa ni ba comme to ba photo baza ka 3 ans baza plus te tolo ba oyo ba marka ba star o susona na ba chaka pardon de la na pesa kutam nani papa Mondoueri. Parce qu'on a dit papa Mondoueri, maman Mindondo, et puis on a Evredar les monstres Pouloulou. Ça veut dire là on est besoin là pour tout le monde qui va démarcher un musicien parce que on est tranquille là. Un musicien on est bien là parce qu'on est tranquille là pour te religieux et ça là tu vas toujours aller comme on est au yabani mais ça mon micro parce que tranquille. Mais tiens que besoin balander ni et puis tu as aussi ce que mingi sur basana l'hôpital bazo bela donc place on a là on est besoin oyo okiko là on tire attention là on est oyo au sala moi commentaire beaucoup loba selon nga analyse na juste que na question à poser surtout le truc que na kota bata théâtral ezali dans le sens que au monde et surtout biso na Europe awa bato base baza sous te na montagne musique to comme kaka trop basé na montagne ba théâtre bon disons na bato batala ba théâtre trop parce que biso na so batala sala ça va temps vraiment batala en moté mais à un moment où ceux qui t'a un peu sami et nous avons tant mon plan qui au côté de notre théâtre tout le monde dit que théâtre n'est pas tout vraiment pas comme soit au bien sala à moins que l'on ça les a dans notre avant d'être moi théâtre né et nous pour total en boca comment ça que les autres fonctionner et puis de la biso comment bazo vivre ba histoire et penser pas ça ba vie à ba tout quoi pour tu rappelles les sommes où makambo comme la vie qu'on a pas autant la histoire en mais na liwa liwa ça besoin de ba segla liwa disons moni bango ceux qui kawana zo comme si je comprends bien et là la pasteur na biso moto na ndaka pasteur de la foi ba pese ba mboni pesa kutani na ndaka pasteur wa mingi
ye paza moko kati na bango oyo basalaka na batournaka na bango ateyaka mpe bango liloba nzambe toujours prophétie mo mpe bimaka disons asololaka mpe na bango mpona baprière nzambe atalisaki ke eloko mwa mabe ezokoma kati na bango mpo concernant liwa alors moto aza na ndenge akomprenaka parole de Dieu ezalaka mosusu mpe aconsidere yango mosusu agent kaka bamona kaka na participer na prière or prière euta au fond du cœur mpo nzambe épargné na danger moko mpo le salut est individuel. C'est ça. Ntango nzambe atalisi mowumbu na ye yo part na yo il faut kozwa part na yo mpo na vie na yo oyeba ndenge okomarche mpo na vie na yo éternellement. Bien sûr toza bato totika éternellement te aramase ya monde oyo mais nzambe ntango alobaka na baoyo ya ye eza eloko akotiela yango tembe te donc elobamaki nango déjà donc pasteur on ayebaki ke batateatre de mikolo bali konzimi bakokufa yebaki na yango déjà so ayebaki yango ndenge nini omoni aza mosali na nzambe tokoba te kayebaki yango ndenge nini ezali nzambe aza na ndenge bela alobelaka basali na ye akoki kozwa yango na bavision ozo comprendre nakoki kokende mpenza confere likambo ndenge abimisaki te me nazoyebaka nalanda mission moko mpo nzambe yango moto akomaîtrise makambo na motu mingi te mpo makambo mpe eleki mingi donc nayebaka ke asengaka vraiment bato ya groupe théâtral batelema na prière mpo eloko moko detika eloko moko ezosala koyebanda koya na groupe ya monde ya théâtral quoi alors ntango eloko moko ekomi esalami ndenge wana na part na yo il faut sala nini faut telema na mabondeli la prière oui bon sikoyo moi problème moko oyo ezokopase entre bamama oyo bavandaka na poto na bamama na bandeko na biso oyo basalaka théâtre nditi lobaka bato maboki maboki d'abord komona ntango pululu akufi komona ndenge bato maboki bakendaki epa ya mama Olive bon ngai natuvaki na yango normal po d'abord engani nalobaki yango mpe claire na biso nasalaki keno pululu asa ndeko na bango te mama Olive mpe akochanger date wana te po ayaki dapoka mpe banda kala meme ye moko pululu mpe azalaki évité na mokolo yango et puis bango bakendaki doki et puis babwaki mpe kodecevoir mama azobina donc basalaki neti ndenge biso bangaka président nzambe banini donc ngai namonaki yango mpenza onaki yango normal ngai nazaki yango normal mais bamama mingi na poto babengaki bafingi bango baza baingra balinganaka te ye susuko place wana commentaire noza nini nde na debi nautaki koloba ke moto aza na ndenge azalaka na koma akoki koréagir réaction ya moto et puis selon pensée ya moto donc pensée ya moto wana ekoki kozala ndenge moko na ngai te to pensée na ngai ekoki kozala ndenge moko na yo te moto aza na ndenge asalaka jugement na ye ya likambo oyo ekomi na part na nga tokokondane mama wana te tokokondane ye te mpo abengisa deja bango nde toyokaki bango mpo azolobaka abengisa bango deja naye moko pulu mpo azalaki parmi bango ndenge ainvitaki bango na fete nga mpo na nga namonaki yango eza mabe te parce que eza deja eloko ezalaki na projet et alors biso so totali biso toya bato tobotoli otala mobutu totikalaka komona tala bamama bomengo te toyokaki bamama bobilada wana babengaka bango quelque part to babanda kosoutenir banini ya groupe théâtral oyo basepelisa bango en tout cas na part na nga natikala koyoka yango te nayokaka yango te mama soki azolongola eloko oyo mpo na nga namoni yango mabe te quand même ata bata théâtre bata poto basoutenaka mpe bango mais na occasion moko soki ekutanaki mama akomi koede bango eza mpe mabe te ezaka mbongo ya Congo ezaka mbongo ya Congo mama soki abengi toke tole tozwi mpe quelque chose ede mpe bamita mosusu nayokaki
bazwi na enveloppe wana bapesi mpe na bafamille C'est ça. baede eza déjà pas moko eza bien oleke bazanga Moi, ça brûle pas sur qui va aide là. ye mpe azwaki gena wana kutu eza nango normal mpo mikondelasi mama place okutami ezala makasi nzambe akotika yo te nzambe aza nzambe bafeve bana baza bana baorphelin nzambe akotika bango te apesa bino famille oyo makasi donc eyedaki bafamille bao balingi balia soso te baliaki basoso jour wana donc biso diaspora nini tosalaki mpo totina yango balia basoso na noel bazwaki te donc soki occasion wana ekutama ete basalela bango bongo Donc mpo na ngai eza mabe te donc yo ce qu'on a moni maman Élysée donc ndengi maman wana yo lobi ke yo biso diaspora tosalaki nini mpona bango ndenge maman wana oyo toomona asalaki banda fingi bino maman soki bastress akosukula bibembe ya kozala na bakoko donc yango esali bino donc bosapeli eloko te donc yo mpe mafinga wana omoni nango normal te place wana okoki koencourage le mal te place wana mpenza adebordaki asalaki mabe te obiteke badiaspora baza mabe patine mbongo afeti te te donc malili terrible nalinga bake nolakisa ngai epai oyo balokotaka bavoiture na epai oyo nzete oyo babukelaka bafrance suisse na bahéros me nayebisi yo malili somo nakoki te donc nazongi bandeko ya kini nazoyebisa bino masolo eza matata mingi frère bata konso mutuka kinwani na baza nde mpenza koto oyo mpo nayebisi yo soki mutu ya bakoto oyo atindeli yo ata mwa oyo ezali quelque chose il faut dire merci koza na langage wana te mwa 50 euro ayotindi na ngai azotia makelele tata tala mboko okoma te likolo ekweya nazoyebisa yo ezalaka mama na sacrifice oyo bandeko ya koto basalaka donc naluki nzete epai oyo babukaka mbongo natikali komona nga kutu heureusement bino bosala bino compréhensif mpo nandimi teke ntango nazosonga bokoderange nga te nayebi ke bozo comprendre poto yango tolukaka poto tomoni poto me nalobi na yo luka sikoyo ndenge nini nakozwila awa mokila bilombe ovandi bavandeli yo olali pongi bakofinuka ovunga ya makasi ya ete mpe bayembeli yo fe dodo mokila bilombe bundolonga yaya ngungi amelaka jamais makila na kati na oyo ezali banque de sang makila oyo ayebili mutuna makolo te soki babendi yango na serenge soki na nini jamais amela ngungi aserasuraka na makila oyo abendi ye moko na vi mibundela kotiaka elikia na moto te kotalela mutu yaya ebandelaki ndoki nde yango wana bunda yaya vi eza baga ndenge bandeko poto babunda soki mutu ameki kosala tamu eloko ya moke yaya eza mama na sacrifice faut dire merci yango mutu nyonso tu oyo aliaka mbongo ya mutu apoto na ndenge malamu te sankutu mutu wana loba nzambe te mutu akosimba ye na ye moko satana mutu akologa yo po akokamwa yo satana ayebi réalité ya makambo yango ndenge eza ndenge abundiselaka bato koto oyo eke mutu wana asali effort atwita mo eloko batindili oyo na kini obanda otela mbati ozwi okitisi tai basi okezongela mwasi otikaka na bumbu atia na mutu na yo mutu akoloko eza satana ye moko nzambe kuta kosimba yo te merci beaucoup nzambe apambola bino amen et puis nazongi lisusu mwasi wana nde adebordaki donc alobaki mabe normalement mpe sokutami en tout cas nzambe mutu azomona yo ata biso toyebi yo te nzambe mutu azomona yo eloko wana osalaki mama osalaki mabe linga ata place ovandi ere moko osasela biso bato ezongaka oyo se justifie ke eloko nasalaki eza mabe boye bandeko omonanaki te ntango osalaki audio pardon audio wana mais ntango mpe okoseskize ozopekaka na même audio mpona kofaire comprendre bato eloko oyo osali donc biso tosokola babibembe est ce que na congo kuna bibembe basokola yango mpe banani papa congolaise de bawese oyo eza kuna na bahotel to baflat hotel bato basala bamisala wana baza bato te baza bato te ya pas de sommetier awa kutu na europe tozosokola bawese mais tokofutela yango bandako tozolia bien donc tozovivre bien
eza juste bambongo moko eda pe quand même bino moko kuna boza kuna na Congo bambongo poko tu famille kaka nano papa Misha famille ka pe kunda kunda ndeko mbongo fouta poto ka bambongo so oto sur la ba wese oyo oto sur la ngo bibembe awa yango ka sitotinda kala ba famille kuna ba début koto wana ngala lingina excusez na sala moi na mega na le blanc ba donation en Afrique partout na Congo na Congo Kinshasa Congo Brazzaville Congo Angola Cameroun partout donc on va te bingo bosolo ka bibembe bosolo bibembe mais vérité zali moko ngana na mona na nga noir moko sur bibembe na poto to posa interdit oui donc na sali depuis 84 ngana na Allemagne 84 presque ba 35 ans na Allemagne awa nanu na mona place mutu moyundo wana sala même comme makor a pamba wana sala interdit corps do mona ko ezali interdit matière biso to sala bibembe biso na Afrique n'importe quel mutu yani kaka sala musala donc ezala batu oyo bayibi kibonzambe na bango bayibi ndengi basimbaka bakora bibembe na bango ce n'est pas n'importe qui okosala lo ba koko okosala lo nyuso tout mais koto wala ngana na mona na ngaite lo ba tie oyo ba bota ba koko lo bango mais ba congolais angolais Congo Brazzaville ngana na mona to bibembe te wala peta solo donc yango wana ngana na projet lo kwana kubaga bo sur bibembe parce que to sur bibembe te et puis ko ça te lelo pe na Afrique na poto awa ban na biso boti awa bakomi ba docteur bakomi ba avocat bazosala bisala makasi bon on a après nenge non bato baganisa ki France na coupe du monde ça bana na biso et ba stapa na ba sito le kamu kala to comment bato musudoki to ça ba société awa na poto le to na ba société que non futa ka pe bato awa na poto to futa ka pe na ba master belé ya bato mwindu ba futa ka bindele na fin du mois to futa bindele ah ouais c'est ça quoi donc il faut tirer biloko na ko balini po ba le ma misala oyo pour moi que mundela sala ko le to comment ko sala mona bangelongo c'est ça quoi so moment Élisée Matolo sikasikoyo na c'est pas son répondre bien alors mingala yebi ke biso totala ka ba théâtre wana bandengo na biso miti ngaso na monika ba na se bonaka pona parce qu'on courage pona yebi ke kotona ba zo ka moi ba vie po ça le bon bien bo ba mo neti ko ba se dépendre na biso te ba ba déjà danser ngolo to ko yede ba mo bible zoloba wala naloba nano na Élise oyo akala oyo anga ya kala nga pola Élise akala na nga koloba ke tokoyede bango lisusu te ozo comprendre na Élise akade babake otie totie tokoyede bango lisusu te parce que bozo babe bosabone il faut tosabone ti kosabone wana siko tosabone na bino bato bozo yimilie biso bolingi biso te tokosabone na biso te so tokotala siko bokose retrouver ou pas parce que dès que côté mona okangi moko alobi ke ata côté mona ke ata ba bandundu wana bozo ba courant est-ce que Congo ka to biso na Congo ka place yemo ka vandi est-ce que tout le monde a oh tika na temegate parce que consommation les pour est-ce que bazaka na temps on ta théâtre wana na ba réseaux sociaux biso to vandi la toujours ngo air moko soki o sala te o vandi na yo air moko pour mi kutu to ko ba otala ya mo ba Nigeria po o mo na makelele ezate o sa na opposer to tala histoire zo comprendre mbalamo o biso to makelele ya moto zo o kacha zo mi na ba Nigeria bon na Élise oyo ya lelo na réponse ya Élise oyo ya lelo bible ezoloba ke sikoyo nasoki sikoyo na Élise ya lelo bible ezoloba ke babi moto asala malamu akontinue kosala malamu ozo comprendre aurait pu imbécile par le silence donc aza moto ya kokipe te biso oyo tozosala malamu tokontinue kosala mais mpona na sabonaka na nga te nga nakotaka normal na beti kaka YouTube natali kaka nakomi kaka nouveau théâtre congolais nouveau esili nouveau théâtre congolais après na beti ebimi na bandaka kotala kaka nasabonaka na nga te nga sabonaka na nga te loba yo so osabone ne pe yo koko kosabone na nga kaka bon osabone te na kosabonaka na nga te nakotaka normal na tai na nga mais na bandeko oyo basalela yango mpona bino bandeko bo encouragea nde bango bofingaka te ndeko osalela oyo mo mabe kofingaka lisu te po kaka biso awa bato bandeko na biso baza na susi na bino kaka bino wana lisusu bozoloba makambo
oyo olingi kopesa bango kanda soki lelo badésabone na bango boyebisa biso nani osabone badésabone yebisanga ti ovivre ofuta ndako wana ozofuta ndenge nini okotalisa bana na ndenge nini mpo olobi nango déjà bien ke awa batangi totalisaka bana te bafutikaka biso bana oui eloko tozobunda tozolite mpona mboka wana nde yango wana sikoyo tolesaka likambo te tofutelaka bana klasi te tofutelaka bango te me biso toliaka bien toza na assurance ya maladi na biso donc basala opération monene bambongo mebele oyo ezali kaka batindelo farti ndenge nini na yo futaki assurance no efutaki otala mais soki ngambo na wafuta yango te estce yo na mboka na biso oza kuna estce oza na priorité wana oza nango te mais ntango bazali na susi na bino ya koyedaka bino na kosabone wana na bateatre mpo totalaka eza kaka te tokotalaka mpe eza mpona koyedeka mpo soki topekela mingi totala tobetaka ni filme nigéria français totala yango nde kaka peni kaka tolobake nabetaka nanga yamomona so makelele eleki oyo ya biso ani nabeti nanga ya nigéria nabeti version français nabeti natala yango omo mpe kozozolanda kame makelele te okende histoire moko ozosepela na théâtre babamona kaka o bino bokendaka na banigéria olobi oyeda bandeko na bino mais moko mpe bobitalaka mpe bino moko mpe soko conseil nini oni balobaka ke non balakisaka motu kopeshe balakisaka motu bapesaka motu mbisi te mais fo kolakisa kopeshe soko tomoni mpe mama olivi ye apesaka soko conseil nini okopesa ye mpona bana na ye oyo alingaka mingi kopesa conseil na mama olive mpo ye apesaka mais oyo kefala kadre bango aluka bango ndeni bakoki kosivivre bango moko sa ye bosoki aza susu te c'est ça le problème côté wana mpe oza na raison naokaka bazalaka soki na ministre azali mais azwaka mosala ne comme il faut te mais sikoyo mama olive nde fa telemela ye bango na miniti ata bazali so na pouvoir te mais soki mama olive alandeli bango ka na bango ekokoma ayede bango nde na place wana abundela bango mpo bakóma na droit na bango etaki baartiste comédien ya congo barevandika badroit na bango donc c'est ça bakoki kopesa bango oui mais lobi ndenge olobi wana ke lobi soki aza te nani akoyede bango donc ayede bango mpona droit ya baartiste comédien na kati ya mboka wana epi bakulu ebimi lelo po tosala lelo miso samedi ebimi lelo sikoyo conseil nini etaki mama paster etaki mama boboti opesa bandeko mosusu oyo batikali oyo ya théâtre ya maboke conseil na opesaka na bango batikali lelo tomoni ndeko na biso pulu bakei abelaki te eloko te malgré mo bafiere ezalaki me ezalaki ya ndako mobimba ezalaki fiere moko mpe te kokoki komema motu na faso ememelaki ye conseil kaka na kopesaki liwa na ye nzambe kaka moto ayebi yango lelo bamosusu oyo alobi oyo ya ye oyo kuna alobi ya ye mais le vrai version eza mpa nzambe donc biso bato oyo totikali na sika to bango bato baza na milie wana batikali bayebaka koyeba komibongisa bayebisa bino botema makasi na prière preuve yango oyo donc bino bato botikali ete epesa bino leso ya koyeba ndenge nini ya kotambola ya koyeba ndenge nini ya kobanga nzambe tokoba teke epulu ayebi abangaki nzambe te non ye abangaki nzambe na ye ozo comprendre donc nzambe ayebi pourquoi permetaki ekoma liwa soki eyebakanga yango te nzambe ayebi pourquoi donc bino bato botikali bosimba kaka nzambe oyo mpe akenda banzela mabe atika mpo ntango obandaki lisolo ya théâtre obandaki yango nzambe moto apesaki inspiration wana donc nzambe mpe kaka moto akomema ntina suka ya oyo eloko oyo do oyo ye atiaki kati na yo donc oza na do na yo kokomisa yango ntina suka po soki okende yango na banzela mabe ekomemi mpe kaka na nzela malamu te linga ozala na vie éternelle ke ezalaka vie lobi okende kotelengana mpona après monde oyo toza eza so na monde mosusu po esambiselo eza lelo te mais na monde wana linga ozala mpe ke ozala moto oyo ozotelengana ozoyeba place oyo amine kovanda te donc c'est ça quoi nzambe azala na bino epuis bolela ndeko na kimia bokonsole famille wana donc nzambe azala na bino moi te la fait na yo mwa babote na bandeko
La pesi mbote liboso bali nanga mobala libala. Patrick Ngwabi, le Ngwabebe, la pesi ba mbote belé. La pesi su mbote nanga na ya nanga moko levla matondo na levla kuzu na madame na Gisèle Kafanga. La pesi ba mbote belé, famille mo mbote ba na bango ben no ko Victor bango to ba mbote belé na mon bébé Prince et Junior, ma bisou est belé, bah, mon père sous mon botte belé, bah, Sloan, Belgrace, en Angleterre, moi, en Angleterre, en Angleterre, dans mon botte belé, vous avez bien, bah, et puis, ma belle famille, nous sommes en botte belé, parce qu'il y a beaucoup d'amis, na moi, la race de Tonadio et Piango. Tu vois, bien manger belé, mon âme sur la bien, donc il y a mon goyé à Vali na nouvelle, donc on botte belé, na madame na yo en voici les gars, donc vous avez bien. Bon, n'engwa. N'engwa, n'engwa. Ngoya, la personne, ngoya la gamba botte belé, donc na ligi bino mingi, vous avez bien la bande, la personne bino botte belé, donc c'est ça quoi. Bon, tout comme on a su que mission na biso, na kadi si bolandi maman na biso alobi kitoko makasi apesi conseil pa bande na biso na kisasa donc ngana lo baka ke no eloko sala pa sitango batate yake bazo kolela mais conseil saka moko ke no pour mi batela ndenge maman alobi pour mususu zali ke no tango so na 100 francs il y a 50 bomba 50 pour lobi na sima na yo balila lela mingi te. Donc c'est ça quoi. Donc bon week-end on a bino donc quand dit la TV ça bino vous s'abonner toujours vous s'abonner massivement vous s'abonner donc c'est la moi ja na pesi sumbote na bo salite pardon maman na ngamo ko Florentine Marie na Belgique wala mon maman ce qui était nani Avolinda moyen, Avolinda pambote la bisika kutami donc nzamba za bino tata mwasi maele maman Nadine na Italie bino so pambote maman ni na Stuttgart papa Anto bino no so nzamba lingi bino mingi donc lingi bino mingi quoi boza ka bien bino boza ebele donc tiki bino kukele yango yo émission na bino yango yo kasi bokoleka na plateau ya nebiango akoyamba bino mpo boya kofungula bayindo miso bolamusa bango mpo bayeba kibo bango oya kotala oya koyoka oya komona kibo na meso kukele ekolobisa onini tozonga na nzela oyo tobungelaki oya kotala oya koyoka zasu na ntango ya kolala te ekomi ntango biso mpo tolamuka moto oyo tolamuka kiele lingi yo ozala ndenge nini futuka wana ya pambo ya bidila kukela ye mpo azongiso na nzela wana mpo ozonga na nzela ya bosolo na yo kukele yango ye kukele ye na tongo mpo elamusa yo kibo biso kukele nde ekati makambo biso to Kukele, votre émission de toujours. Kukele.